kuza na ba problem. Petro zo passé valer abaka. Kasi na oyi biso yo. Sala lo blanga. Omo la misu na pomela na fambe. Awoya na singo na yo. Congo ya lobby.net site na biso ya sika oyo ezo pesa biso ba information a live ya tango nyoso ya sika ya minute ya seconde ya Congo e ya mukil mobimba ba emission ba combattant ba emission ya société ba emission o etali vraiment démocratie na mboka to na bengi bino nyoso bolanda www.congoyalobby.net. Congo ya lobby ba bib so tout tolanda Congo ya lobby quoi aux en apporter information ya Congo ya Canada ya Océanie ya Asie ya Europe babi brancher tout le monde na Congo ya lobby.net babi nyonso za na kat quoi Congo ya lobby un tout nouveau site pour la diaspora. Merci mingi oyo ezali yabino toujours mopandi sango Jean Bosco JBS mannequin ya media naye lelo so bino bomoninga susu na simananga liboso nanga ezali vraiment tozana mokola pasi tozana mokola ya mawa to wuti ko perdre ndeko na biso papa oya tiki bane bele na kati ya ville ya Winnipeg nde yangwana omoni awa ngana ye directement pona ko yakozwa information en direct na kati ya libota oyo liboto e pesi biso pare pesi biso mawandenge papa na biso grand frère na biso yaya na biso atiki biso na kati ya ville oso na Winnipeg ayaki na mboka mopaya me to tiki ye nde yangwana to zwi nazana famille mobimbawa na représentant ya communauté congolaise na représentant ya famille pe izaliawa pona ko pesa bino ba information ndenge nini information kozala ndenge nini kore kobima ndenge nini makambo siko leka ngai moko na kozala pe bokoba komona ba information yo sona kati ya site oya www.congoyalobby. Alors na tiki micro kote ya papa ameka koloba. Bonjour papa. Bonjour. Je m'appelle Karuba Souven Aouchi. Je suis le président de Emo Yambondo de Winnipeg. Comme le présentateur l'a dit, nous sommes dans la famille ici de Moussaka qui ont perdu un de membres de la famille du nom de Amouli Moussaka depuis le 19 de ce mois, le 19 septembre. C'était à 7h30 du matin, 19 septembre 2014. Et le programme, je pense que beaucoup de gens le connaissent déjà, c'est que toute la semaine, nous serons ici en train de pleurer, comme on peut le dire. Et l'enterrement aura lieu le samedi 27 septembre à partir de 13h30. Nous allons nous rencontrer au Calvary Tempo. Downtown. Mais le vendredi, la veille, le 26 donc, à 17h, il y aura visite du corps à la maison funéraire. Je pense que vous aurez beaucoup d'informations là-dessus. Je voudrais rappeler une chose que, aux gens. Nous devons nous fier à ce que dit la famille. Il faut respecter notre mort, s'il vous plaît. C'est le que nous a laissé, c'est un père de famille, c'est un homme respectable. Et nous vous demandons d'être gentil. Parce que les gens disent beaucoup de choses à propos de sa mort. S'il vous plaît, tika biloba loba. Ne dites pas beaucoup de choses sur sa mort. Notre frère
est mort de cancer, c'est connu. Et ceux-là qui veulent peuvent venir vérifier sur le papier. Ceux-là qui veulent peuvent passer à l'hôpital pour vérifier. Parce que vous êtes en train de dire ce que vous ne connaissez pas. Vous êtes en train de pécher parce que ce n'est même pas biblique ce que vous êtes en train de dire. Je voudrais souligner cela parce que j'attends beaucoup de choses dans la cité. Moi, en tant que président du comité de Emoui Ambondo, dont monsieur, notre feu regretté à Moui, les faisait membre, je connais tout ce qui s'est passé et comment il est mort, cette maladie-là. Connaissons, il est mort, il était parent d'une grande famille, 5 enfants, donc il a laissé une veuve et 5 enfants derrière. C'est ainsi que nous vous demandons de respecter cela. Comme je l'ai dit, je le souligne encore, l'enterrement, nous allons nous rencontrer d'abord au Calvary Tempo le samedi 27 à 13h30 et après la cérémonie religieuse, nous allons nous diriger au cimetière et nous allons encore rentrer au Calvary Tempo pour un verre d'eau. Donc je vous invite à venir nombreux pour donner notre dernier hommage et envoyer notre frère à sa dernière demeure. Je vous remercie. Notre journaliste. Mimi nitasema kwa Kiswahili kwa sababu niko mtu wa East. Mm-hmm. Napenda tu kujulisha watu wote ya kwamba kama jinsi mlivyosikia tulipata msiba. Petit frère alikufa. Kama jinsi president wetu Ambondo amesema na hiyo ndio programu tutafuata. Kwa hiyo hatuna mengi. Karibu nyumba iko wazi. Na tunawasubiri kwa hali na mali na kwa mapriere yenu. Tuko hapa ni Winnipeg, tuko na komunote kongolese, tuko na mitualite mbalimbali, na makanisa mbalimbali. Wote tutakuwa pamoja na familia pamoja. Okay, na mpatia fio wangu ene, je pense alikuwa na wazo kitu moja kusema. Me, I'll just speak in English. All I would like to ask you guys is that you keep the family in your prayers. That's all we need from you right now. Okay. Mhm. Toto wake wa kwanza huyo anaitwa Logic. Okay, thanks. Kwa jina naitwa Wamusho. Mimi ni Madam Karuba. Napenda niseme tuko tunazidi kushukuru ku community yetu Congolese kwa kuona tangia siku ya tano tulipopoteza kaka huyu, watu wanaendelea kutufikia na tunaona kama sisi sote tuko na moyo wa upendo na tunazidi kusema karibu tena, tuzidi kubebeana huu mzigo. Ni mzigo mzito sana kwa kuona kaka huyu ametuacha. Kweli ameugua, na gisi ameugua tulishukuru sana kwa kuona alienda na mjua Yesu katika maisha yake yote. Hiyo ni kitu ilitufurahisha sana. Yaani kuanzia magonjwa yake yote hapa nyumbani mpaka gisi alikata roho, alikuwa akimtaja huyo Yesu ndani ya kinywa chake. Hadi saa alipokata pumzi yake ni Yesu ndo alikuwa akizungumzia. Hiyo ilitupatia moyo sana. Na tungezidi kuomba kwa ndugu wote ili tuwe na moyo huu wa upendo na tuzidi kuombeana na tunasema karibu ingawaje mwili haujatoka. Tunajua siku ya tano ndo tutaenda kuangalia mwili. Na siku ya posho, tunaenda kutia mwili nafasi yake. Ili tunasema karibu kwa ndugu wote, ili tusaidiane kwa mzigo huu. Si mzigo wa mtu mmoja, leo hodi kwa mwangu, kesho hodi itakuwa kwako. Kwa hiyo tunasema karibu sana hapa nyumbani, ili tusaidiane kwa mzigo huu. Mungu awabariki. Merci mingi ozomona tozana mawa lelonga na zana mawa na yena kati ya famio yo ozomona na kati ya watozana kati ya avenue Robson Street numéro 84 appartement 1. Donc un déplacé Matangezali. Donc na bengisi ba congolais yoso oya ville ya Winnipeg tozana matanga vraiment
présence na bino et ko sala biso bien na kati ya famille oyo pour to partager na bango moi makambo oyo ndeni toko kunda ndeko na biso papa na biso atiki bana 5 nde ngwana bomoni mikro na ngali boso na bino vraiment nazo pesa bino merci mingi ba kolanda vidéo oyo vraiment bon meko partager ngo na baningo ba zui information te na pesi bino mbote tozali awa chaque pokwa tokoba kolanda tokoba na koya ko fanisa bango alors tokomi na suka emission na biso po na mokola lelo na pesi bino kaka merci mingi na nyoso ezo le kanakata place oyo na ebite soki bandeko bazana lilo bakoloba oya kokozwa miko kozwa ya minta sema kwa ruga ya mama miomo miwe chironge imanono wa chimina hano ale wanimto mwana wa Sadi Msaka wa Mariamu Atonda ashika bana batano na vivo twaswakirwa mbaka bilongo byose bilo umuchunge neto wirila miomo longe miweche. Ok, na banzi oyo zaka ka tokomi na suka emission na biso bato yoso balandi deja makambo yoso abaninga ba witi koloba eloko moko koloba ya kubakisa susu ezate tozana ngonga pasi ngonga mawa donc torozela bino kobenga na kati ya numero yo ekoleka na sewana ekoza bien bokomona numero ya fami eza na sewana boba na kobenga ngo bo soutenir bao batikali na tiki bongo na maboko kaka ya nzambe emoto azubo moye ya ndeko na biso Kongo ya lobby.net site na biso ya sika oyo ezo pesa biso ba information a live ya tango nyoso ya sika ya minute ya seconde ya Kongo e ya mukili mobimba ba emission ya ba combattant ba emission ya société ba emission o etali vraiment démocratie na mboka to na bengi bino nyoso bolanda www.kongoyalobby.net Kongo ya lobby babi biso tout tolanda Kongo ya lobby quoi aux la poste information ya Kongo ya Canada ya Océanie ya Asie ya Europe babi branché tout le monde na Kongo ya lobby.net babi nyonso za na kati quoi Kongo ya lobby un tout nouveau site pour la diaspora.